abonnez-vous massivement sur notre chaîne YouTube Mon Pépé Lukoki TV. Siti ya Maman Nabiso, Yvonne, Motema ya leader Claude. Tomengi bino, boya ebele, boya, po sabone. Na Mon Pépé Lukoki TV, yangone makambo. Bonjour, bonjour, Ananda Mon Pépé Lukoki TV, merci. Ici, quand il y a ce beaucoup de temps, je ne sais pas si bonjour, on a bien, non? Tu as eu les sous-sous, tu as eu ça là-bas, course, tu as eu ça là-bas, chat. Tu as eu la maman, mon pépé, tu as eu ça là-bas, chat. Tu as eu ma foute, tu as eu ça. Tu as eu ma foute, tu as eu ça. Tu as eu ça, bien, non? Oui. Eza pour moi, dinabiso. Nazanama. La maison a biso na yeko somba. Ma futa. La somba ma futa na biso yango ya. Vraiment. La somba biloko na biso. Yango ya. Hey. C'est 20 euros déjà. Il y a un peu de temps. Tout le monde. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Tout le monde. Il y a un peu de temps. Ce sont baba ma foute en abisso. Il y a un abisso à Miki, Miki. Il y a un goutte de somba. Il y a un gana. Bon compagnie, maman, mon pépé, ça la ba course. Tu y es pé à wa. Tu as un paquet d'abisso, mon co. Il y a un pampé, ça wa. Pour la mona de chocolat, les lacs. Il y a un goutte de pampé, c'est un abisso. Yango ya tozi pampes tozo kende kaka bandeko tosala bakouse opération sala bakouche bakouse toyepe awa tozwa bachasse bachasse na biso mpona kosalela na ndako bachasse na biso yango ya. Bota la kaka na ko présenté bino yango. Penza bien bien bien. Ba chasse na biso yango. Yo. Vraiment. Biso ye wana tozongi lisusu. Tozo zaka biloko na biso tozo na poposa. Tosala ba course. Balobi ba somba kaka. To somba biloko pour ekosala biso bien makasi. Donc tozo somba awa. Tozo na kati magasin na biso yango na nazoza biloko naza nango poso yango ya biloko na biso penza yango tozozwa. Donc, moi, j'espère que tout le monde sait comprendre que tout le monde est au balandé. Il y a mon pépé Loco qui est venu. Tout le monde est au course, n'a pas bien. La course n'a pas bien. Tout le monde. Donc là il y a toilette. Là on a mis ce pingouin. Donc ah ouais. Là on a quand c'est droguerie. Ah ouais bah t'es qu'un camion surtout, sauf que rien. Donc ah ouais.
tozana droit ya kosomba nyonso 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 tosomba kango awa baza na kati ya drogerie yango bandeko tosala bakourse na biso esala biso bien makasi tozosala bakourse sala bakourse esala bien makasi nzambe asunga biso tobakisa dekisi oyo dekisi na biso ya ngoyo tozozozoza baloko na biso toza na posa yango tosala bakosa esala biso bien makasi bakourse nde makambo tosala bakourse na biso bakisi na biso mpe yangoyo tozosomba esala biso bien makasi soki tozosala bakourse na biso nyonso na biso ekozala bien allo fra entschuldigo ishabi ani fra again ishabi mane kanal youtube ishkama mane materieli mane cheni make mane kanal kane problem ishkama ya Ich habe jetzt nicht verstanden. Nein, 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 ich frage es. Ich habe meinen Kanal YouTube. Ich, ja. ich, frage, ich rede wegen etwas, ja. wenn die Produkte gut ist, ich kann ja. mal reden mit. Ich habe keine Probleme, ja? Ich kann. Ich denke mal nicht, dass das ein Problem ist. Aha, ja. Danke schön, ja. Kann ich auch was Gutes für mich sagen? Ja, danke. Muss fragen. Ja, man, der Gott, der Fokus tun, ne? Poko tia biloko ba tu publicité donc il faut que tourne yango na zo solo la na allemand na madame na ba to ba sala ka awa donc toko tia ka biloko boye to mona ezala ka bien te ozana droite donc yango na ko présenter bien na ko sala la bien présentation penza na ndako bien bien poko mona yango Donc, bande de bolimbi ça, tozo tanga tanga. Talaka toza na magasin. Faut que tanga tanga loko nino lingo somba oyo moni ya bien. Tango moni ango bien, otangi, o comprendre ba contenu nango nde osombi. Da yangwana. Ta musubo ko moni hey, mamu pepe. Je suis allé à la maison de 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 la maison biloko na biso yango tozozwa penza ezosala bien makasi bandeko toza na kati awa donc topesi bandeko nyonso bambote oyo bakolanda emission oyo vraiment topesi bino bambote na bino leader Claude ya yo yango na chera moto napesi bambote na ngai Et pas y a copine en anglais depuis beaucoup de France. Na, la pêche au bambouté. Micheline, pêche au bambouté na yo. Couple ma bimba vraiment y a bien y a ngona. Pêche bien au bambouté. Magasin nazali bandeko. Awa bate kaka nyonso. Donc wangi la to somba kango awa. Te somba ka biloko bien. Aba te ka biloko ya bio, biloko bana,
bateka biloko ka ebele ebele yango biso to preferaka awa penza eza nyonso eza awa donc awa soki oye awa biloko abana ezali yo poudre nanga moko ezali yo crayon nanga ezali yo basile nyonso awa ezali donc toza na nyonso na magasin oyo yango te preferaka yango te preferaka koya awa po esalaka bien awa donc napeya na kati ya magasin bozomona na kati ya magasin naosala bacourse. Bandeko bolimbisa toza na magasin donc na batongotongo oyo bato akobenga na babiro soki abengi yo fo yamba donc toza mpenza ensemble makasi bandeko na nga donc j'espère que bazokompanie mama mopepe ndenge aosala bacourse na ye bazokompanie nga kitoko nzambe apambola bino tosala bacourse na biso kaka ndenge toyokanaki. Tosala bacourse na biso hein? Tosala kaka bacourse hein? Totala na moni awa nyonso eza awa awa tout est bien complet mama titi naza na kati ya DM tosomba bisomba somba ntango etani soki ntango etani bokomi kota awa mabe zonga awa mabe donc merci mingi na babone nyonso mopepe lukoki TV vraiment nzambe alola pambola bino e nzambe alola monelanga bino babone nyonso ndeko nyonso oyo azokosabone na kanali ya na biso ya mopepe lukoki TV soutien ya baorfele baveve mpe baindikape vraiment nzambe alola pambola bino bandeko ezosala bien makasi toza mpenza awa sikoyo toye na kese tofuta mbongo tofutaka tukoku bianza donc biso yeyo tofutaka tukoku bianza tozawa bandeko na ngai good morgen moment ishabinofilia ya yeah. Hey. Tofuta mbongo j'espère que bozomona mpenza tosala bacourse na biso ça d'un qui chabe nous acte fonctique ah je vois angst ya bande konanga bisaye ya moment you
Toza awa ndeko bolimbisa. Toza futa mbongo. Danke schön. Danke gleich fast. Moment. Biloko na biso yango ya bandeko. Zo mona awa. Voici ça. Ah, for the fous. Danke schön. Biloko na biso yango ya bandeko. Zo mona te zozo. Awa te zalaka na nyonso donc. Toza na nyonso awa. Yo bingi. Yo somba biloko na ye. Ayo awa. Magasin oyo eza na nyonso bandeko. Bozela. Ya danke. J'espère que vous allez bien. Soyez bien. Tous habillés comme ici. J'espère que tous ayez canapé qui tôt comme un cassé. Donc, il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Il y a un peu de temps. Donc, on a tout à l'heure dans la salle. Il y a une présentation de la course. Il y a un peu de temps. À suivre tout à l'heure. Bonjour, bonjour. Balandia Mopepeliko qui est venu. To pesi bino pa bonjour na bino bisika nyonso beaucoup d'amis. To pesi nzamba lola merci. Oya sali biso so grâce to kutana na tongo ya lelo bandeko. Lo to zaka kawana pona ko solola. To pesi kolo na biso merci po azama la mo te ko pesa pe mo ko leader Claude. Ba bonjour. To ba bonsoir, ça dépa ya air ye pa ko landa émission o po azama papa. Air mo ko mo ko ke li msale sala bien. Donc, pese ba bonsoir na pese ba bonjour to ba bonsoir na bana na ngasa de pape ya air ba mpe ba ulanda emission oyo na pese ba bonjour to ba bonsoir na bande ko nyonso ba para na ngai do libota na nga en general libota leader na pese bino vraiment ba bonjour na bino to pese pe bande ko nyonso oyo bazo soutenir musala oyo na prière na financière na matériel vraiment to pesi bino ba bonjour na bino ba ndeko nyonso to ba bonsoir ça dépend ya R o bokolanda pe émission oyo to pesi ba bonjour na biso ebele na ba abonné nyonso ya mopepeluko ki TV ndeko nyonso oya yebi ke aza abonné na kati ya mopepeluko ki to pesi ba bonjour yo pe ndeko na no s'abonner te en tout cas s'abonner massivement soki o s'abonner ko bosa na te. Programmer clic à notification no portal ka ba makambo nyoso mama mo pepeluko ki achaka na kati ya mo pepeluko ki TV otala ka yango na temps réel ha na pesi ba mbote na ngai balobi pa nani fondation na kati ya Congo bande ko nyoso bazo travailler vraiment na pesi bino ba bonjour na bino to ba bonsoir ça n'est pas pe ya air bino bokolanda émission oyo vraiment nzamba lola apambola bino to simba la main de la main to sala musala kitoko merci pona basala nzambe nyonso o bazo prier pona musala oyo vraiment na pesi merci penza na bande ko nyonso oyo bazo ko soutenir biso do bazo tindika biso ke il faut ko sala bo il faut ko zongisa bo merci pona ba conseil na bino merci pona ba reproche na bino moi ba remarque sala ka bien yango sala ka ke to améliorer musala papa edi depuis mboka Madrid mpangi na pesi ba mbote na yo elongo na madame na pesi pe mupepeluko ki TV depuis Congo hein nde konanga frère Gayer elongo na madame na Frida na pesi ba mbote na yo vraiment ba nde konanga to uto sala ba course. J'espère que bon moninga na magasin to sala ba course si ko to yena nda ko pona présenter bino biloko nini mama mu pepeluko ki auti ko somba biloko na biso yango to zo sala présentation na zana bébé na yebisa bilonga na mama oyo eza pampers na biso oyo eza pona jeune garçon kaka pona ko lale da kaka na butu donc to sombe li moi pampers ye sala ka bien
Oyeza ba papier na biso ya maboko, j'espère que boyebi na bino. Donc na lakisi bino kaka ba force po onions na sombiawa ba mama bino boyebi yango. Oyeza ba papier na biso ya cuisine ya maboko. Oyeza kisi na biso anti dentifrice hein, ba benga kango. Oyeza pona bana obazana mabende na mino hein. Oyeza la ka bien makasi. Donc il n'a pas la publicité, mais il n'a pas expliqué. On a tourné qui déjà dans le magasin avant de tirer le coup de la ligne. On a eu un shampoo na biso. Shampoo, on a eu anti. Donc, on a eu un loto. Ce qui a eu un loto, on a eu un shampoo qui a eu un loto. Et on a eu loto. Donc, on a eu un loto qui a eu un donc, qui a eu un loto. On a eu un racine qui a eu shampoo qui a eu un loto. On a eu un papier na biso. Bon, on a eu un papier na biso. On a eu un loto qui a ba chasser na biso. On a lobaki na bino ke soki ozo sala na cuisine mama, ozanga ba chasser na yote pona ko tchaka ba poubelle yango. Donc oyeza ba chasser ya bien. Oyeza papier na biso pona ko tumba mapa, ko tumba msuni, ko tumba nini, eloko nyoso yo ko tumba ko utilizango oyo. Vomie kuto utiliser na yo oyo ke papier aluminium. Po papier aluminium soit disant balobi que ça très dangereux mais oyo eza kaka papier normal donc ko sala nango pe liboki ko sala pe na oyo donc eza papier moko kitoko makasi sikoyo ah na la kisabino ba ba kursa mama hein to bi mi semilo ko nisso oyo eza mungu na biso ya machine to sombi po na ko tchala machine na biso ya basani hein bon ah wande bolanda penza na mukebi foto sala boulo bolanda na mukebi nyonso donc bandeko nanga biso te bisa bino na mupepe luko kitoko tcha tout sauf que rien donc oyo ya mabeka kande toko tcha te me ya malamu nyonso oto moni kezo baksa implice na société toko tcha yango po et sala ba bien ma face do shampoo na biso yango yo loko na zana ba jeune fina ba jeune garso donc yango na chasser na biso oyo eza pena ya minene nango yango oyo ya 6 litres oyo eza 3 litres donc oyo koki ko changu ba Thomson ndeto to changa Thomson na congélateur yango na ba shampoo na biso yango oyo mama pepe mpoki donc ngana hebi sa bino ngana somba ka biloko bileke na za muta famille nombre donc na mesa na bongo hein bande ko bolandanga na bokebi makasi na bokebi penza. Anne lot in Deutschland, ja, ich bin seine Mutter. Bon, awa siko to komi na présentation na biso, to présenter na biloko nettoyage. Oyo eza kisi na biso ya nettoyage. Oyo eza ya citron. Donc kisi oyo okosale lango eloko nyonso na ndako. Okosale lango na cuisine, place to sale la kabasani. Donc place to sokola basani wana pona ko désinfectant ko sala ngo pe na oyo. Ba komi yango na alma bien ale sirani gongo. Donc tu peux faire ça avec tout sauf que rien. Donc na français. Donc biso na alma ba bengango ke nyonso ko ki ko nettoyer nango yango. Kisi na biso nettoyage. Oko teza ka kisi na biso ezaka pona toilette. Oyo siko eza vinaigre na biso pe ya nettoyage kaka. Vinaigre oyo eza pona okosala na yango lavabo oko nettoyer nango lavabo oko nettoyer nango place pe to sokolaka mais nga mingi mingi na sala nango ka ba lavabo awa to yena ba deyo na biso yango yo ça c'est pour les papas c'est pour leader avec is hein oyo eza shampoo na biso abasani to sombi to komi siko awa oyo pe eza kaka eza bien de bouche donc na oyo oyo eza bien de bouche oyo eza bien de bouche oyo pe eza bien de bouche oyo pe eza bien de bouche donc yango oyo biloko na biso to sombi yango na j'espère que bozomona ngo bien bandeko awa siko to komi kote ya nzoto balobi nzoto e to bongisa nzoto awa na sombi mafuta na ngai po ba petit nanga lokola bazaba alma bango ba pakola ka mafuta to pakola ka mafuta mboka na biso y compris nanga moko mama na bango do oyo eza mafuta ya nzoto oyo na sombi oyo eza creme nango oyo lotion nango
Donc, on a dit que la banane a été mafouta na sangi sa kango lotion na crème. Pour crème, ezalaka kilo, ezana vitamine makasi koleka lotion. Yango na zwa kana zwi lotion, na zwi crème na sangi si. Oyo eza mafuta na nga moko na salelaka. Soki bo mona mama o pepe lokoki, oh aza moyindo na sala mafuta oya ba alma, ah yango. Ah na yinda na nga latina moni. Yango penza o mafuta na ana salelaka. Mafuta o yango to salelaka na leader. Mafuta na biso na jeune fille na biso pa salaka. Oyo na mafuta na biso yango yo. Nana kenda na mezo africain te yango yo. Oyo siko eza pomade na biso pona makolo. Omoni o pomade na biso pona makolo. Omoni bato bazaka makolo e pasuka pasuka wana. Tonzo tona yo pona yo ekomaka sec. Pomade oyo ezongisaka poswa mutu kitoko sala pe makolo kitoko. Dona ete biso wa ona ete to lataka tout sauf que rien po makolo nanga. Eh beba kosati. Makolo nangeza Dona zana lo nazata na lipasuka moko tena makolo nanga. Makolo nanga ndenge na utana ngwa friki ya sika ndenge na batela kapo. Nena batela moti lelo donki. Bandana yeba pomadi oyo depuis 2007 asali la pomadi oyo. Nalinga kutu kozanga ngote don. Nazwa kamuta musumwa 3 mwa 4 menokola nazana ngo deja. Yangwana nazwi oyo. Donki nasepela kipe nazwa oyo. Pona bakisa kaka esala mwa bien moko boye. Boze la bande kona ngai. Esala kakito kuma kasi. La force la biso penza yango wana la course na biso to sali ba course na biso po les apekis na biso ka ya toilette hein to sombi kisi na biso ya toilette ngana linga ka ko sala biloko mingi mingi ya citron oyo kisi oyo eza pona ko pomper na lavabo moni après avoir ko brosser ozwi oyo eza lokola parfum. Eza loko la désinfectant. Ou ko pompe yango na lavabo na yo. Mais ko pompe maite. Donc, nettoye déjà lavabo na yo. Ou silisi, ale ozwi kisi o yo. Ou pompe, pompe, pompe. Ou tiki bongo donki. Douche na ye ko zaka na fraîcheur. Moko ya ki toko makasi benza. Donc, iloko la biso benza yango na bande konanga. J'espère que Bolandi penza mama mu pepe luko ki très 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 bien biloko na biso yango oyo ba course na biso to sale yango oyo bolandi nga penza na buke binyon so bandeko donc to zakaka awa musala biso to lobaki to kosala musala musala e mama sala papa sala salam sala sala donc to sala ki salu balobi ki salu donc musala na biso yango oyo j'espère que bo sepeli bandeko na ngai ndeko nyonso oyo ko comprendre te na biloko nga na expliquer to yo monique na mboka na bino ezalaka te yebisanga mama mu pepe eloko moko bo expliquer ki biso na mboka na biso na Suède ezalaka te o biso na mboka na biso na Irlande ezalaka te mama na zana posa na ngo. Na ye biso kaka mama tinda katuku kubianza na yo. Na mbongo na yo ya poste na sombe liyo na tinde liyo. Donc il faut to sungana. Nga peta musuna komo ne loko moko boy awe za lakate za laka na Swiss. Na ko ye bisa batwa Swiss bo sombe lange loko. Wana mena a kondisyon ke na tinda katuku kubianza na ngayi. Na tindi katuku kubianza na ngayi ale ba sombe li ngayi. Ba chelinga na poste. Pona za lakana la mabakute. Eh bandeko. Do ba course na biso yango j'espère que bo sepeli tozo zela ba commentaire na bino mama titi la grâce mama kulutu Georges na uti DM magazin na bango balinga soki ba yeka ka mama le kitoke de DM toke de DM donc DM eza droguerie na biso ya awa eza magazin na biso bateka biloko ya bana donc biso tokenda ka kuna mafute papier nini eza na nyonso wangila ya bio tomate ya bio obomona na lambela na dem kuna nyonso ezali na chango boy pona nini natuna ki deja
donc la petite publicité mais publicité mais la laki sibino oyo nini biso tozana ngota musubino bozana ngotende ko sepeli ko somba ngo biso tozata to sungana donc ba course na biso yango oyo vraiment to sala musala na biso kitoko avec amour nzamba lola akozanga ko pambola biso te donc to pesi bino ba au revoir na bino hein. Tokutane na prochaine vidéo. L'idée Claude ya yo yangwana. Tito nina mama Izam bambote na bino. Pas de miguel na mama joli. Bambote na bino. Balobi nani. Balobi joyeux anniversaire à ma yaya chérie depuis Mboka Paris. Wana mwana mama nanga oya koboya sala mokili na ye. Ye moko mami onoya. Wana grand sœur maman Pepe Loko qui est ma kila. Dona pese ba mbote longo na tonto Changi penta na pese ba mbote. Ba joyeux anniversaire et pas ya bébé moko abota misika na mboka ya. Tolo ba kombote bébé Joy. To pese ba joyeux anniversaire na yo. Ba joyeux anniversaire nyon so pa ya bana ya medon ki bazo ya ebele na zoze la. Mi bale bazo ya kalata wa le 29 final et 30. Hey, ba joyeux anniversaire. Tozo zela bino, to yamba bino penza. Na maboko ya kofungwa ma penza. Bate ba kosala anniversaire, hein. Tope si bino. Tope si bino ba joyeux anniversaire na bino. Nzamba lola amo na bino. Nzamba lola apambo la bino. Donc te zawa, usala na bisu yangoyo. Vous abonnez massivement à cette chaîne à Bisson et Cotonico TV. L'on de vous partager, liker, aimer. Donc abonnez-vous massivement. Tout le monde qui a une chaîne, et je vous ai fait un peu de donc, nous avons ceux qui ont abonné, ont partagé, ont aimé, ont liké. Papa, il y a un peu de mal à faire un peu de mal à faire un peu de mal à faire. Vraiment. Kukuta ni mbala sima na ngulika kaya nzambe. Balobimi kolo yote ya ngoli. Oye zapo na bato ba pasuka makolo eh. Makolo yisala ba mwa ba imilike. Oye zapo kitoko. Kako mbetwa yesa makolo na yo. Makolo na yo. Iko bonga kitoko. Yango tozaka kaawa. Yango. Boya ko s'abonner na Mpepe Loko TV massivement bo s'abonner et boya bisabino bo s'abonner bande ko ko za la député ici c'est boulot ici c'est travail Mpepe Loko TV biso na YouTube to ye ko sakana te yango hein vinaigre na biso ya nettoyage oyo kisi na biso pona ko nettoyer. Love, mon yaya. Zamba pambo la cabino. Zamba battre la cabino. Bombe la cabino. Notre famille na Luanda. Balobi wana mwana mama. Notre famille na Luanda. Bajoye journée na bino. Zamba pambo la bino. Bande kona lobo. Compagnie na bakufi. Oyo. Vraiment zamba mona bino. Zamba sala bino. Bolamu ebele. Donc, zamba pambo la bino. J'espère que la prochaine, la nouvelle numéro, de Tokokutana, Kaka na grâce à Nzambi, Tokosala, Kiki na sala, Kitoko makasi. Donc, Tokosala, bien makasi yon de Konanga. Ceux qui peuvent s'abonner, peuvent partager, peuvent commenter, peuvent tanga ba commentaire na bino Tokosala bien. Ngana na bino na bino Tokopesa Kaka meilleur. Donc, meilleur kaka. Oyo kaka tozana ngoto moni ke ebeta batu mabakute. Biso pe toko memango na chaîne. Si tuko na bana na biso o bazo ko apprendre. Donc, toko yaka poto pe sa meilleur po a venir ya lobi balobi jeunesse. Eza.
je ne sais pas venir à s'abonner à site à maman et qui n'a pas vu. Ah, ma bêtise est à la cache. Au fait, ça conseille. Bon, il y a la petite petite. Donc, mon ami, va dire qu'on a la grâce à l'homme, il y a beau massivement. Cela est plutôt con.